وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي أمر بالعدل والإحسان وحرم الظلم والعدوان. الحمد لله الذي حرم الظلم على نفسه وجعله محرما بين العباد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في حديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرم فلا تظلموا. يا إلهي أيدركني ضيم وأنت ذخيرتي وأظلم في الدنيا وأنت نصيري. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صفوة الخلق أجمعين الذي حذرنا عن الظلم قائلا: واتقوا دعوة مظلوم فإن بينه وبين الله حجاب. صلى الله عليه عدد قطر الأمطار، صلى الله عليه عدد المياه البحار، صلى الله عليه عدد ورق الأشجار، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا إلهي يا إلهي، هذه الذنوب في الورى كثرت، فليس لي عمل في الحشر ينجيني، فكم من ذلتي لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن، إذا فكرت في ندمي عليها عضبت أناملي وقرعت سني. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الخلق لولا أن تعفو عني. ثم أما بعد، tozoksimatonde epai na kolo nzambe oyo azali korekomande biso la justice na la bienfaisance, pe azali kointerdire biso oppression, azali kointerdire biso agression na inimitié. Yemei Allah subhanahu wa ta'ala zali koloba ete ngai na mipekisi ngai moko kosala bato zulma. Wa ma rabbuka lidhallami lil abid. Nkolo na biso Allah subhanahu wa ta'ala alobi ete ye akoki jamais kosala moto zulma. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndenge amipekisaki ye moko kosala zulma, apekisi pe biso na biso tosala na kazulma te. Apekisi biso na biso tokoka kosala ka
agression te. Tozala komprime bato na ba droit na bango te. Tozali kotatola ete nzambe mosusu toko sambele na solo azali te. Kaka yemei Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo azali koloba la katika hadisi al-Qudusi. الذي يرويه إمام مسلم عن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي. الله سبحانه وتعالى ذلك بللا ابن باومبونانغا ngai moko nazali komipekisa oppression nakosala bino oppression te nakosala bino injustice te. Alors nasali ete injustice ezali interdit na katikati na bino. Pourquoi nzambe azali kopekisa biso injustice, azali ko interdire tozala kovivre na katikati na injustice? Parce que c'est la justice qui élève une nation. Ceux qui battent la katikati na mokili bazali ko vivre na injustice. Ceux qui battent bazali ko vivre na agression na ba oppression. Mokili oyo kozala isusu vivable te. C'est pas pour rien Allah subhanahu wa ta'ala a recommandé la justice et la bienfaisance. Inna Allah ya'muru bil 'adl wal ihsan. Il nous a recommandé la justice et la bienfaisance. Wal ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Et il nous a interdit Onyo soto ezali synonyme à turpitude. Onyo soto ezali synonyme à désordre. Et il nous a interdit aussi la rébellion. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Et cette exhortation émane d'Allah subhanahu wa ta'ala afin que bozala parmi batu oyo bokoki kozala ko tirer les sons ou bien ko se rappeler. Tozali kotatola ete prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali solo motinna bina Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que azali ko kebisa la biso na toutes sortes d'injustice, toutes sortes d'oppression, d'agression, de rébellion. Oyo zali ko sala ye agression, zali ko sala oppression. Mukolo ye akola mukapo ete afunda ye pa ina Allah. Oyo azali mo konti na ba konti. Na kanisa okoki jamais okozala isusu deux pieds sur terre. C'est ainsi que akebi simiso alobi wa taqi da'wat al-madlum. Et c'est que nabino bobanga milelo ya bato o bezali ko agresser bango. Bobanga milelo ya bato bozali ko boma. Milelo ya bato oyo bozali ko tika ba orphelin na ba veuve. Parce que milelo wana ezali na barrière entre Allah na baumbu na ye. Wana enseignement ya toma na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maloba ya malamu oyo ekosakisa ba musulman ezali se oyo utina katika na buku na Nzambe et guide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na enseignement nyonso to ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa nyonso ezali libungi pe libungi ekomema moto la kati na moto. Tosengi na Nzambe kono na molongo abatela biso tozala te parmi bato bakotaka na moto. Amin. أيها الإخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي بالتقوى الله. Bandeko balinga mikati la Islam lite nazali komite anga moko pe nazali kote ya bino to tambola na kobanga Allah. To banga Allah subhanahu wa ta'ala na maloba na biso.
lorsque nous parlons, tobanga Allah subhanahu wa ta'ala bi af'alina. Lorsque tu allez composer ba acte, il faut que tu allez composer ba acte. Nakoyeba kobanga Allah subhanahu wa ta'ala. واتقوا الله سبحانه وتعالى في تصرفاتنا. Tobanga Allah subhanahu wa ta'ala na oyo nyoso tu ezali ba agissement. Oyo tozali composer. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala est au contrôle de tout. Et là, comment que vous allez échapper aux athées? Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi biso na katikati na surati Tauba 9e chapitre 5. Alobi ete solo na katikati na mbula mobimba ezalaka na 12 mois. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Allah subhanahu wa ta'ala ذلك يرسل بشارة le nombre de mois dans une année. Et ça a 12 mois. Et na 12 mois, il y a 4 mois sacrés. Niloba nzambe la kisibiso nengwana. Na 4 mois sacrés. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Bozala kosala dhulma te, bozala oppression te, bozala agression te, bozala injustice te. Na 4 na ba mois wana. Et 4 na ba mois wana tozali na Dhul-Qa'da. Moi oyo biso na bino tozali nango. Ezali parmi ba mois sacrés. Allah subhanahu wa ta'ala nous interdit formellement de ne jamais agresser qui que ce soit. Ton sale injustice est la mototé. Ton premier moto droit na yete. Walil asafi shadid. Mais mawa parce que bato bazali na bazangi koyeba. Ignorance ezali na bato. Et ça lié était la 4 na sanda oyo parmi ma sanda et sant. Rébellion exhume papou. Et c'est intensifié la 4 na mboka la biso na est. Agression et salami. Au vu et au su de tout le monde. Communauté internationale. Bazali comment na ndenge le peuple congolais bazali kokufa. Et maintenant, et moto mon côté azali ko sala eloko. Batiki biso moko to se prendre en charge. N'a pas qu'on se prendre en charge de la première des choses, il faut d'abord donner la conscience. Il s'engage na biso dans la prise de conscience. Et que ça nous concerne tous. Makambo etadi guerre ya est parce que ali kambo ya mabele moto so akomi tout na lobi mais comment wana za makambo ya ba musulman te. Mais je vais vous rappeler ceci. Al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam autina Makka comme na Madina et na Madina bazalaki composé na ba groupe. Ezalaki na ba chrétien, ezalaki na ba juif, ezalaki na ba musulman, ezalaki na ba athée. Na kati ya Madina. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a institué na ba groupe wana nyonso tu ba fandi esika moko basali le traité de Médine. Wasiqatul Madina. Basali traité à Médine. Et la tango basali ba signé pacte wana. Et parmi ma clause oyo ba yokana kina Médine ba oyo ba habitant à Médine, les musulmans, les non musulmans,
le chrétien le juif. Bayokanaki parmi ba close d'ango balobi. Motonyo surtout akoyako agressé Madina. Il faut bisonyo surtout to sangana poto bundisaye. Et un problème que ba juifité. Parce que ba juif ba habité qui wana depuis kala. Et ça un problème ba atete ba mushriki wana bazaki na Madina te. Ni ba chrétien bazaki kuna na Medi. Prophète sallallahu alayhi wa sallam asala ki likambo. Ala kisa ke no ezali likambo ya mabele. Ça concerne tout le monde. Oyo azali ko habiter na katkat la Madina. Oyo bazali na katkat la mabele ya Congo. Guerre Est, ça nous concerne tous. Aux ala musulmans, mais tant qu'on azali ko fanda na katkat na Congo, ça vous concerne. Ndege prophète sallallahu alayhi wa sallam makambo ya Madina et concernant qui est ayebisi na babato nyonso tout to sangana poto bouté ennemi à Madina dehors pour préserver l'intégrité territoriale ya Madina. Ce qui prophète sallallahu alayhi wa sallam asala ki bongo ngana yo et kozala ndenge nini. Alors qu'est-ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous dit? Dans le 22e chapitre 5 Coran. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. La permission est donnée et pas une agression de combattre l'ennemi. Nous avons permission de combattre l'ennemi, l'agresseur. Dans le Coran. Pourquoi tu combattre Bango? Bi annahum zulimu. Parce que nous sommes agressés. Parce que Bazaliko Salabiso injustice. Et parce que Bazaliko opprimé ba droit nabiso. Richesse yambo kanabiso Bazaliko pillé yango. Mes chers frères, Allah subhanahu wa ta'ala lobi na 8e chapitre 5 Coran suratul Anfal. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ebino Bangimi, ne trahissez pas Allah et ne trahissez pas le messager d'Allah subhanahu wa ta'ala et ne trahissez pas le dépôt qui vous a donné, Amana qui vous a donné. Personne d'entre nous, Alalaki Alamuki, Alobiki, non, il faut d'abord à Congo. Personne d'entre nous, afin de la destin, il va se retrouver dans la belée à Congo. Le fait qu'il y a causé dans la Congo, c'est Amana. Allah subhanahu wa ta'ala a pécifié Amana. Il y a ma belée Oyo. Na Amana Oyo Bakotou Nabiso, qu'est-ce que vous avez fait du Congo? Bossala Kini. Plus de milliers de morts. Bato Badali Kokoufa génocide. Nos frères à nous. Et tant qu'on m'a dit que Bazali Kokoufa yo, Ozali Kosepela. Yo Ozali Kokipete le big de Makamouane et Talibi sauté parce que tu te trouves en sécurité à Kinshasa ou bien à Lubumbashi. Tu te trouves en sécurité dans le Congo central. On le dit ma Cambouane et Talibi sauté. Là, tout viri chata, chamata, teliachik. Professeur sallallahu alayhi wa sallam, alobi ne vous réjouissez pas na malheur et abato. Lorsque bande konayo bazali na malheur et toi tu te réjouis. Osala ba feti, ozali ko sepela, ozali ko kipete pasi ya baninga. Pourquoi ya Rasulallah? Fayarhamuhullah. Les rumeurs, oyo ezali ko circuler par-ci par-là. Ba ennemi, to ba agresseur, bazali mususu na katika na mboka. Na katika na Kinshasa. To bazali na ndinga. Bazali ko sa ba stratégie. Na stratégie ko za keno batala de façon que vous allez la plonger la distraction na bino.
Et tant que bakoya ko côté la bino awa, boye bandenge ko se défendre té. C'est ainsi que il faut tirer attention à makambo ezali ko sale makuna parce que ekoki ko komela biso. Na rumeur on ekoki ko bangisa biso té. Allah subhanahu wa ta'ala le bina 3e chapitre 5 Coran en sourate Al-Imran. Alladhina qala lahum an-nas إن الناس قد جمعوا لكم فاغشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ba oyo bato ba menili bango ba information na ba réseaux sociaux na ba télévision na ba Twitter na ba Facebook. Qala lahum an-nas, il y a des gens qui fomentent ba information bazali koyo la biso balobini inna nasa qad jama'u lakum. Il faut faire attention parce que l'ennemi est là. Basiba sali ba stratégie nyoso tout po ba ya ko exterminer bino ba kote ba envahir bino. Siko biso to sani wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Bango nyoso tout balobi Dieu nous suffit. Et il est le meilleur garant. Nous a mené à suffire bisou. L'attend le prophète sallallahu alayhi wa sallam ezali na guerre à coaliser, ba se coalisaki. Na ba force étrangère. Ba ya ko exterminer prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na Madina. Mais Allah subhanahu wa ta'ala azali na ba soda na ye. Walillahi junudu samawati wal ard. Allah alobi azalina basoda na ye na mapata pe na se alobi na verset mosusu wa arsalna junuda lam tarawha nzambe atindaka basoda oyo biso tomonaka te. Il est capable ya kopesa biso victoire na agression oyo, mais apesi biso ba condition. Comment est-ce que tu vas arriver à la victoire? Et là, il y a liboso et sengé na biso. Toye ba kozala organisé. Ndenge mzela Laurent Désiré Kabila zayi koloba, organisons-nous. Allah subhanahu wa ta'ala lobi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Et Sengeli Nabino vont s'organiser et vont préparer l'union surtout et qu'on constitue force pour Nabino. Soyez forts. Vous avez la force sur le plan matériel. Vous avez la force sur le plan militaire. Aïdoulahu. Bon, c'est préparé à conséquence pour qu'elle ne vaille qui vaille quitter. Bon, qu'elle ne coule pas dans la munition. Bon, qu'elle ne coule pas dans la biloko à colia. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min rabatil khayl turhibuna bihi aduwwa Allah wa aduwwakum. Parce que force wana sont pour quitter avec force, avec des munitions. Bozali ko kitana ba soda na bo oyo bazali na bo pikiriki ba soda ya mpiko turihibuna bihi aduwako. À ce moment là bakobanga ba ennemi na bino bakobanga. Nzambe alobi bokobangi sa ba ennemi na bino à partir ba munition na bino na force. Et il appartient au gouvernement de la République démocratique du Congo. Et ko kakoye bako ko préparer ba matériel ndio soto ko sengela pona bitumba pona ko yeba ko combattre ba ennemi ba longola kaka na mboka batika ko boma peuple congolais wana eloko ya liboso na tango bako koma kuna nzambe alobila katika na Qur'an ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fasbutu. Akabat, la résistance.
Oh, vous qui avez cru, lorsque vous rencontrez l'ennemi face à face, face boudou, soyez ferme. Boza résistant, bon pakata kambangouté. Alors après on a tout ça. Wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun. Ceux qui boza la pensée à victoire, et Seigneur Libosala, qu'on évoquait le nom d'Allah sans cesse, prier sans cesse. Wadhkuru Allah kathiran. Ba oh bazali na frère basala dhikrullah, ba prier sans cesse, nabiso. Ba oh tozali aw. Partout où il y a moyen, tu as un bon côté, tu as un côté à soutenir bango. Nous devons les soutenir par nos prières. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, afin que tu sois victoire. Vous voulez par la victoire, soyez résistants. Affermir ma colonabino tant que vous avez une front. Et il faut prier sans cesse. Nous devons soutenir, nous, les musulmans d'abord. Et le peuple congolais va soutenir FRDC, n'a pas prié, afin que tous soient et l'on n'aille pas Allah subhanahu wa ta'ala. Wana Allah subhanahu wa ta'ala yemsi na biso. Lolenge wana. Parce que biso la 4-4 dans Mokili. Allah subhanahu wa ta'ala salaki que nous sommes comparable à un seul corps. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ayemsi na biso alobi cette nation que vous êtes, la nation ko ikozala nation ya mokili mobimba et ko ikozala même la nation ya Congo. Oh ezali ko exister la Congo. Bozali une seule nation. Vous n'avez que le Congo comme nation. Alors le Seigneur Nabino, Bokoka, qu'on défende territoire Nabino, Boko défendre ma bien Nabino. وهذا إمام مسلم يروي في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Tradition prophétique, Imam Muslim Azali Koloba, na katikati ya tradition prophétique alobi na bisoni. Alobi moko parmi ba sahaba ye kotuna prophète sallallahu alayhi wa sallam ya rasul Allah ara'aita anna rajulan yuridu an ya'khudha mali etoma nzambe omoni moni soki mutu moko boye aye ko agresser ngai po azwa richesse nanga فقال عليه الصلاة والسلام لا تعطيه مالك كوبس يده même attendre que tu zalaka okuta na bakulu nao alingebi mse alingebi azwa mbongo na wana makasi la tu'ti maluk ko pesa yete فقال رجل يا رسول الله أرأيت إن قاتلني ومن دغني soki mutu wana komi ko bundisanga faut pas te laisser faire prophète alobi faqatiluhu yo pa bundisa ye kokanga ko kwaza maboko te oba na obeta ka histoire histoire na benza kimia soki kozonga ka to kozonga te la faqatiluhu yo pa bundisa ye ndemo prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi. Alors tu as une obligation on est kaka patriotisme il y a patriotique mais il y a une obligation divine il y a biso tokoka koyeba ko défendre intérêt et intégrité territoriale il y a biso tokoka ko arrêter hémorragie et génocide ozali ko saema na est. Sans doute il y a aussi des frères musulmans là-bas. Boyebi malamu na mboka ya Beni, il y a un imam na katika na Losambo. Na sanja ya Ramadan ba eko batire à bout portant. Na ba ennemi, na ba agresseur. Un imam. Sikoyo musulman ko ba geno makambo na talingate. Ça c'est de la politique.
Mais yo imamu wana babomie kuna. Azalo kola yo imamu yawa ya kisasa te. Lobi pe koza tout na yo. Alors il faut se préparer à conséquence. Il faut to sangana. Parce que l'union fait la force. Ndege professeur alayhi wa sallam asinisaki na bato ya Médine pour te ba bouter hors du territoire ya Médine. Moto nyonso to akoya na agression. Tozala comme un seul homme. Pour te tokoka ko éviter hémorragie oyo. To éviter ko souke la boni. Alors to ça la part ya responsable par na biso. Surtout soutien na ba oyo bazali ko kende na front. To soutenir bango muto azali na matériel. Azali na biloko akoli azali na mbongo ako soutenir. Na biso to sambela ka to soutenir. Na le sambo. Parce que la prière est une force. Et les ali force. Oye ko iko déstabiliser banguna na biso. Et ko sala ke bandeko na biso. Bakoka ko prier pe à l'aise. Tabaski yango ezali ko ya. Kala mingi te. Ezali ko ya kala mingi te ta mususu dans 5 jours, ta mususu dans 20 jours. Bandeko na biso wana bako fete tabaski ndeni. Tango biso to ko fete awa tozali ko saka, tozali ko seka. To kanisaran comment est-ce que eux ils vont fêter? Parce que ce sont des frères. Ezali élément moko très capital to sengina Allah subhanahu wa ta'ala ay yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim. ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه. واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بغية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم اقتلهم بددا وأحصيهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بالسوء فاشغله في نفسه أو أفسد عقله وجمد الدماء في عروقه واجعل تدبيره تدميرا. اللهم اجعل تدميرهم تدميرا واجعل تدبيرهم تدميرا إنك على ذلك قدير وبالإجابة جدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب الدعوات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله اللهم وارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن كل تزاليكو بليلايو نامكولي هاليلويا جمعة تزاليكو تينا ما باركت نبيسو إباينايو نزامي تزاليكو بليلا إباينايو بويته يونده وزالي نزامي نا كيميا تزاليكو سينا كيميا بنتينا يمبوكا نبيسو نزامي تزاليكو سينا كيميا نتينا يمبوتا نبيسو تزاليكو سينا كيميا نتينا كومينوتي نبيسو yonde ozali nzambe na kimia kimia utakaka epai na yo nzambe tozali na posa na mawa na yo po ete yo ozali ntangolu ntamawa lekana kozipa biso na ngolu na yo tozali na posa ya ngolu na yo na katika na mboka na biso po ete nzambe ya solo yonde otonda ngolu yo ozali ntangolu mpe ntamawa yokela biso na mawa na oyo nyonso tu oyo ezali kokuta biso na kati na bomoi na biso nzambe lekana kobatela biso na katikati na mabota na biso po ete yo nde ozali mobateli malamu batela bandeko na biso na este ya RDC nzambe batela bango na monguna oyo azali koboma azali kotala te nzambe tozali kosenga na yo baforce spéciale kouta epai na yo po ete oyo nyonso tu bapinga bazalaka kotinda soki yo otindi yango yo nde obeti yango ekorate cible te olobi ya solo na katikati na buku na yo esantu wama ramaita idh ramaita walakinna allaha rama olobi ete ya solo oyo nyonso tu basoda bazali kotire yango ezali bango te ezali yo nde ozali kotire yango tozali kobelela epai na yo yo nde obana kotire na place ya basoda ya mboka na biso po ete yo olobi lolenge wana parce que ezali kosalema na mboka na biso ezali oppression na yo ozali kointerdire bato bazala kosala agression yo interdire injustice na katikati na mokili tozali kobelela epai na yo yokela biso mawa nzambe sunga bandeko na biso na est nzambe sunga bango ya rabala alamin faites de sorte que baenemi bapakata mbangu balongola katikati na mboka na biso batika bandeko na biso kimia bakoka kovivre paisiblement na baterritoire na bango po ete yo ozali nzambe yo nde opesaki bango baterritoire wana nzambe bango bapese choisisaki te po ete bazala bato ya territoire wana mpe osalaki ete tozala bakongolais toa na mboka mosusu te apart congo nzambe tozali kobelela epai na yo tozali komibwaka epai na yo tozali kose refugie epai na yo luka ete osunga biso po ete yo ozali mosungi molamu nzambe tozali kosenga na yo opesa biso mai tozali nango posa na katikati na biso ezali na bato ya maladi na katikati ezali na bato na botau nzambe tozali kosenga na yo kitisa libiki na yo tika trace ata moko te ya maladi na bandeko na biso bazali na hopito bazali na baka oyo badokter bazali kokoka yango te nzambe yo nde ozali mobikisi molamu lekana kobikisa bango na bamaladi bazali nango na bokono ya ndonge na ndenge bazali nango oyo trace ekotikala te ya maladi po ete yo ozali nzambe yokela biso mawa fungola misala na biso pambola biso na katikati na misala oyo tozali kosala nzambe soki tozali koteka pambola mai tozali koteka nzambe soki tozali na katikati na babiro faites de sorte que babiro wana nzambe kotonda mapamboli na yo mpe ebatelama kouta epai na yo po ete yo ozali nzambe fungola nyonso tu ya riske ya halal po ete tokoka kosalela yo na solo nzambe mosusu tokoki kobelela azali kaka yo po ete yo ozali nzambe nkolo na molongo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.